Oui, balandia mayo du nom de Bundes TV to yeli susu pour représenter bino émission na biso à lelo ezali que pour na bande konabiso. Oui bi bande konabiso o bazo danzela ya vraiment nzela ya Turquie ba kota Grèce. Tozali na mawa mingi to uti ko bungisa bande ko belé na kati ya mai ya Turquie entre Turquie et Grèce. Alors nzela wana ezali kitoko te na ebisaka bino la fois dernière na betaka sete boya banzela wana te mais bon, yokela ki ngai te bande ko pe ba témoigner ba yokaki mais ba lingaki ko respecter yango te. Alors suivez après ça. Omoni batono to tsena bango ba accident. Lelo ezali que bande ko na biso ba utaki ba 15. Oyebi ndenge ezalaka kaka outi Kinshasa ba mboka na bamboka epai na bapai po bazalaki ba nationalité ebele. Alors ezalaki que tant ba uti ba mboka bazui bazokosa bango mingi banzela wana que non ezali nango mabete eza bien soko komi na Turquie eza c'est facile. Oui, eza facile na Turquie comme na Turquie. Maintenant kolonga Turquie pono kota bakoto yo ezali pasi mingi na banzela wana. Soko kotino na va normal. Alors que oye na Turquie alors salima masolo na na ndenge mususu alors oye kokota direct alors ekozala kitoko mais nzela oyo ezali koloba ke bokende nzela ya mai ezali vraiment mabe koleka. Alors qu'est-ce que je peux dire? Nazalaka na mboka wana ya Grèce nazwaki ba renseignement et puis na mboka ndenge bato ba traversaka kuna ezalaki que il faut tango koma na Turquie bazalaka na bato na bango ke basa enfin bazalaka neti ba commissionnaire bango ba travaillera kuna que ba check ba benga so ba check siko bango wana bato wana balongmaka na Turquie ba yeko tika binoti na kati ya pembeni ya mai ba pesi bino na bato mususu alors ezaneti bazui bino accompagner bino na banzela wana po boyebi nzela te alors eza banzela moko ya cascade soki neti mwasi azali na bana basi bazana bana bana mike alors vraiment ezalaka pasi ba papa na ba mama na bana ezalaka vraiment pasi pona nzela wana koya oyebi ke soki vraiment oche penda makamu na place po na betaka sete mingi ngabi nzela ya Turquie bokota Grèce boyaka yango te ezali mabe makasi. Alors boyoka kite alors suivez un peu ça, alors on va revenir là. Ah, vraiment, Turquie, vraiment. Destination Grèce. Ah, Zélo va faire ça, biso va conseil, mais tu n'as pas biso toza awa. Toza mélanger, ba congolais, toza mélanger na ba camerounais. Donc il va tout bakufi, ne basa wa bande kona biso batikali na mayoyo. Nde to sola boye, bande kona biso batikali na mayoyo. Zambasa biso grâce. Biso toza bomoyi. Ah Nzambe, pasi tozo lela pasi. Si vous mona nga boye donc Nzambe kaka. Soki Nzambe te, belelo onga tikali na mayoyo. Bele nga lelo sambali mena tikali na mayoyo. La Patrick Samba mena tikali na mayoyo. Donc nous mona tozo lela bande kona biso bakufi awa na mayoyo ebele. Bande kona biso bakufi na mayoyo awa. Bande kona biso batikali awa eza passe. En tout cas, merci. Simba, téléphone à batterie quoi son appel. Ah, ils ont la Simba. En tout cas, ma voiture, de côté Grèce, mais à passer. Parce que je suis Elvis. Na pesi ka merci na nzambe oyo akoti biso awa parce que tosali plus de 40 minutes na mai tozobenga ba bateau bazo kozwa biso te donc di torefi to perdre mo bato ebele biso tulata ba sauvetage na ba ope balata ba sauvetage biso bakufi donc eza mwa nzambe donc namoni kosambela nzambe za makasi tokoti Grèce on a passé la souffrance donc to remercier nzambe ya trop merci ya trop aho bayaka nzela oyo bozala kama mayele donc nzambe yetu nga Elvis nous ça yebina nga na basimani na sima bambo maki to na uti na lingwa mais nzamba bisi biso bantu ba kufu ciao
to souci to na ngopeneza nde pona bino ba ebokatisa biso ba passer soi-disant botala ka dingi oboye ba non faut bocha batu boye ba nombre de personnes bocha na dingi ba motema mabe wa ba mafwa metema mabe nombre oboche biso na dingi oyo dingi zo bimisa mupepe kutu dingi ko mupepe bien te mais to mati yango bozotinda bato lokwa ba nyama bakena bango kokufa po bino bolia ba mbongo à $700 ba $800 ba $900 obokolia nde bozo ba vina bino mais da pasi po boye ba ke abon moya bato oyo etikali na mai oyo eza na mutu na bino bokosamba na nzambe un jour na pesi mbongo ya nini ya botala mai botala basaki botala bandeko na biso batikali na mai oyo bandeko na biso batikali awa na mai oyo ozomona tu oyo babato ezoluka no bibembe nde bomona boye bakano rapide oyo ezoluka no bibembe tala dingi tozalaki nango yango wana dingi wana bozomona wana yango diki oyo biso tomataki touti nango banda turki dingi mobimba ele moko deja eza kobima mopepe banda kala yango nde bomisi bato ndenge ozomona nzambe asali biso grâce nde bomona biso boye touti na kati ya dingi wana me nzambe asali biso grâce tobiki bazolela osala mabe neti nga napesi mbongo na ngai ya kano bamati nga na nini ya nini ya regrete. Vous venez de suivre comment nos sœurs, nos frères et sœurs sont en train de plairer leurs camarades, leurs amis, leurs frères et puis leurs cousins. Tous ils sont en train de pleurer. Bandeko oyo ba kufi na kati ya mai. Quand on siko ba komaka place wana, il paraît ba pesa bango ba boîte moko boye ezali net ba benga ngo dingi. So dingi wana likolo ba eza plastique. Bache mu pepe na kati eza neti ba na ba sauvetage balata kango pona ke odinda na mai te. Mais ba sauvetage yango esalaki eloko te po ebele eza motu azali poids atanga lati sauvetage eza neti ezo conserver poids ya motu te ezo kokate c'est que odindisa ye kaka na se. Alors ezalaki que bandeko tango ba uti ba komi na frontière na seke na mai tant na mai wana siko ezalaka ke mai moko munene vraiment ozomona bangambu na ngambu ozomona que non eza vraiment très loin. Alors tango komi wana bazwaka siko badingi wana bache mopepe na kati. Alors bache mopepe na kati bazwi yango bakomi ko placer bato alepe bacha bato ndambu bango balingi balia mabumu na bango etonda bakozwa bato peut-être dingi ezali pona peut-être 10 personnes bango bakocha ata 30 personnes. Tant que vous avez 30 personnes, alors vous avez la sécurité. Alors, tant que vous avez mboka ya Turquie qui est côté Grèce, vous avez la mai. Vous avez la mai, vous avez monene penza okondimate. Alors, mai wana okoki ko najete ko banda na ngambo wana tina ngambo wana mususu. Ezali pasi parce ko lemba. So ko na nini na yo na sauvetage okoki ko sala que non, ozokende likolo ya mai, alors ozokende biso neti to yibi ba nage. Okoki ko nager tango moni ko lembi okoki ko changer système ya sima ozoke système ya sima ko beta ko chabo mai ozoke mais siko tala siko mama na bana et puis bana wana ba kosala nini bana bazokufa mama azotala so bandeko bazodinda bandeko musu bazotala akosala ni yepe il faut se sauver parce que mai eza munene te eza mokete po oloba ke non na se sauver ou bien na mekana benda ta ndeko tokendaka na ye soki omei kosimba ye na mai soki moto azodinda na mai basimbaka ye te ezalaka ke otiki ameli mai ntango akozinda te yo sikoyo okoti na mai obendi ye mais sikoyo wana perdre connaissance akoyeba susu te mais sikoyo ntango aperdre connaissance okokende na ye wapi alors okozwa ye ovandi na ye likolo ya mai ti air nini après ezalaka vraiment pasi mpona ke motu ezalaka ke peut-être okoti na mai odindi na mai ozwi obimisi ye alors bande mutu aye à secourir bino que avec bateau ou bien avec eloko mususu ke boko ka kolongola mutu bochaye na kati mais siko tango yoko bimisa ye ezali distance tara ngambo wana bo uti ti boko mana ngambo akese ezali neti osali des gens bosala neti ba 40 minutes par exemple et 1 heure de temps peut-être bango ba ipare basali 45 minutes na kati ya mai mutu aya ko sauver bango azate oyebi ba côté wana ezali mystique bato wana balinga ko sauver bato te bazalaka na bango nzinga nzinga bazana ba satellite na bango bamonaka alors tango bazomona bino bozodinda alors bakotika bino bomela mai bokufa tango bamoni botikali un peu c'est que 4-5 personnes
bien, enfin, ceux qui nous ont pas bino, alors, bah, kotika bino peut-être de 20 à 30, bah, ko secourir, bah, wana, bah, monique, bah, mosusu, bah, koufi, là, bah, ko secourir bino. Ezali, mawatro. Parce que, mondele, alingi, bah, tout, alingi, bisote. Alors, il faut, pour ça, là, tout vraiment, que beaucoup, pour éviter, banzela, wana. Ozo mona, tant au comique, non, ozo kinde, poto. Na betela bino nini botala na ba mayo jino de Bundes TV bokomona ba nini na biso ya kala ba video na biso ya kala bokomona ndenge nini lokoyi kosala po nozwa visa na yo officiel baboyisa motu visa te ba pesa ka visa soki yo moko che mutu obiki nzambe azana ngai na kozwa bakopesa yo soki tangama ko bakopesa yo okoya na yo na ndenge ya tourisme na ndenge ya étude na ndenge ya visite, alors ils ont moins ndenge belé ko kozwa visa na yo officiel ke oya yo moko. Alors ko pesa mutu mususu zelanga visa. Alors mutu wana arozelo visa te akosala que akokende azeli yo kaka ya mboka na ya Turquie. Alors Turquie ke tant okoma kuna ezana ngo pepele okokota na bien. Tant siko yo komi na kata Turquie. Alors ezana batu pe kuneza neti il faut ko vin mususu bandi. Alors eza cascade vi moko ya cascade. So ezana makokite. Okobimata, ozala wana. Mais Turquie aussi, eza na mboka mo kitoko, ezali bien développé. Okoki ko banda vi na yo pe a partir wana pe ozongi mboka, ozongi susu wana. Ozomona, vi eza partout, même na Turquie eza na ba sœur na biso na yebi neti, ba sœur Marianne, ba eza na bato belé na yebi na Turquie wana bazo cascader vi na bango. Alors eza kitoko. Ba sœur bon, enfin po na yebi ba sœur ebelé parce que bango ba sala rande ba ba modèle, ba sala ba modèle na bango. Alors ndeto eba ina bango patango na kendaka ba visite ou bien ko tala ba camarade kuna alors na mona ka bango parce de se débrouiller aka bien koki ko débrouiller na Turquie ozupe mbongo na yo pe oke penzo créer makambu na yo penza po nazo comprendre te mbamboka na biso eza vaste eza munene eza na mutu akangi mutu te ba mususu bazalaka na yebi que bon bolanda un peu au moni batono to zena bango ba accident. Nous sommes rentrés encore pour vous éclaircir. Alors, toko na kofongola parenthèse moko. Boebi ndenge toza na Afrique. Afrique eza munene. Okoki ko créer entreprise na ko créer entreprise eza nango c'est très simple. Eza kaka ozana makoki. Na mbongo oyo zwaka. Oh, papa obengana papa. Nazwa mbongo bana. Mais okongola mbongo wana salela baninga musala kuna. Lukela bango eloko moko ke okrele bango kende na wenze batekaka mikate contacter mama ya mikate tunaye mama osalaka ndenge nini mikate pono teka mama na kofongola yo akoyebiso ke non mama nasalaka mikate na ngai boye tuna mama ndenge nini nakoki kosala ke nakoka ko créer eloko entreprise na yo ozala to travailler ensemble en tant que ba collaborer ensemble quoi ozala ba associer na mama sala mikate mama ko fongola yo bon mama stabiloko oyo nyonso naza na besoin na to ko créer entreprise na biso ezali que mama mikate wa so sombelanga appareil boy sombelanga nini boy louele ngai salle moko ya munene salela ngai boy mais eza déjà entreprise na yo ozu neti mama na oche neti chef ya place wana akozwa ba camarade na bana na nani na so ba cousine ba nini akoti bango na business wana okomi ko sala mama obi otuni mama osala ka ndenge nini pona o gagner mama ko yeso ke non ngana zana ba client na ngai ba yaka neti na tongo na tekaka peut-être $500 par exemple $500 na $500 wana ozusi ko mama sala kango ndenge nini osala kango pona ke o créer bato wana basomba mama ko yeso ke non na sala kana maboko nasala na maboko nazana moyen te possibilité ezate wana mama ba mama o basala ka mikate ou exemple mama na sala ka mikate ko ebiso ke non na bimisaka $500 yango alors na $500 wana ezali nde na gagnaka na nini soki na sali ba dépense na ngani nyonso na longoli ba dépense na ngani nyonso na sala peut-être na kokisaka net ba $200 na lo to longoli a gagnaka 500 moins 200 on les années capital na ye oyo nyonso asali asombi ba marchandise na ye pona ke akoka koteka asala mikate wana alors tango longola 200 wana nano atikali na combien na $300 bon na $300 wana mama osala nini otuni mama tango yo osalaka o dépensaka combien alors il faut $200 alors soki
na $200 wana osalaka yo moko oui nasalaka nga moko siko osalaka onde na maboko ou bien na nini na machine mama oyo soki nasalaka na maboko alors tant siko mama salaka na maboko wana yo siko mama sale oyebisi pesanga devis ya biloko oyo nyonso nakoki koluka tokomisa ngo munene. Oui, c'est comme ça marche. Maman sikoyo akoyebiso non somelanga machine boy oyo kalingaka ya rapide oyo bas bimisi machine muso ezala ke ozui mikate okoti na kati ozobeta ngo gabo ezo bim automatique. Alors avec machine on so oza nango par exemple oza nango 30 pièces. Awo eza ebele na Chine eza boko somango partout ezali nango 30 pièces osombi yango. Maman aluki batu 30 personnes ba travailleurs a ozi sala munene ocheli mama. Alors, pour ça, nous sommes calculés. Si vous nini eloko wana appareil wana et puis appareil kalinga mikate ezanango ebele awa kote ezanango ebele ozu yango même 30 o ça dépend ya possibilité ozanango bambongo bana bozwaka so mbongo ba nini oya boye. Alors osangisi bambongo wana okei penza otiango en jeu somba ba appareil wana ale bani ko bimisela bino ko salela bino peut-être maman va gagner 500 euros, bon, moins 20, bon, tout ça n'est $300, $300, pardon. À $300, on a maman gagné. Alors, quand on multiplie, bah, pareil, on a. Alors, aujourd'hui, pendant 30 à 40 personnes, bah, travailleurs, bah, moussous, bah, pour na ko boaka mikate, bah, moussous, bah, zali pour na ko classer mikate na nini, na, bah, bosali, net système à vitrine. Pochesko mikate na kati siko batu bazoya tant mikate za na moto mususu azo placer ba mususu bazo soma na tongo wana boza na ti na bino café na bino boza na milk na bino boza na chocolat na bino. Alors batu wana ba client wana bazoya bosali ngo pembeni ya société mobile usine moko boye oye fabe salaka makambo mususu. Alors dans bosali yango wana chaque tongo boyebi ke toza na autant de clients bakoya kolia mikate et puis na pokwa na yebi na poko biso to na kolia mikate mingi na poko omona mama basala mikate ya moto na poko. Alors bato basala ki na tongo alors bazongi na basala ti ba 12h alors bamsu ba koti basala 12h à 18h bokangi basokoli makambo nyonso na kati kuna après lobi na tongo bozongi susu kaka bongo. Alors na yebi ke boko kanye mbongo ebele. Bon, na comprendre te batu mboka eza munene eza te ko kanga muninga ke non asala te mais non caractère wana mabe wana na yebaka te so eutelaka batu wapi soki démoni ni wana vraiment il faut botelemela ngo il faut kosambela makasi mpo nozwa mayele ya kosala eloko parce que toza na makambo ebele ya kosala mikate ya pamba okokoma millionnaire na mikate ntango ozwi bato wana batravailleur wana ozosala de 8h à 12h ou bien obandi 6h à 12h bamusu bakoti ti 18h 19h bokangi bosali entretien ya biloko na bino tout. Alors bozwi bosali inventaire aujourd'hui comment toteki combien okomona par jour peut-être bozobimisa ta ba 4 ba 5000 euros $5000 na par jour parce que bozana ba travailleur belé mikate zokeli na machine. Alors la dame là c'est la gérante qui va gérer ça parce que elle est chef yo contacter yo mwana soki ya poto soki ya wapi au contacter maman au sombi ba pareil. Alors vous calculez par jour so bobimisi déjà $5000 so bobimisi $5000 vous calculez ba dépense pour ça qui a combien. Alors petit à petit 2 jours 3 jours titon beaucoup comme un mois déjà mais vous en a bon belé beaucoup comme ba 10 000 beaucoup ça peine ba 20 000 ba 30 000 ceux qui potali par mois mais vous en a bon belé mais kateka ko ya mike wana mais tu as beaucoup d'argent. Alors on a une mentalité oyo batu ba pesa bango akozwa kaka mbongo amoni ba tcheli na compte ya azu yango abandi ba dépense mo kezanga makolo na tina na makolo soki na babeka baloba soki na tina na makolo to benga ngo ka bongo parce que pour moi c'est très grave et ça regrettable parce que tala siko tango créer misala kuna ne mutwana ideni na kozala na ngo na kende poto na ya poto ko déranger yote azana musala nae azo s'en sortir wana. Alors mais cet argent tu vas faire beaucoup tant aux amis kate comme peut-être mapa tant au longue na mapa et comme sous ba makambo sous bon vraiment eza ba boule eza ebele mboka eza vaste na mona ndeko mo azo betela li solo te na kamwa penza ezalaki na tango kala tango ba yaki na poto mutuka kapona ke sombela à l'accès place bateka makayabo so makayabo oyo bateka kango obengisi makayabo elio na ndako ou bien ils ont la place mususu ke na shop wana osombi makayabo moins cher mais ndeko azo parvenir ko privé ndeko naye mususu c'est un Congolais.
bazoboya kolakisa bamosusu wana otne kolakisa bango te so bake kuna ekozala bien te. Il faut supplier mutu wana ki amema bango kuna obi bafuti mbongo amema bandeko na ye kosomba makaya. Vraiment, mais quel caractère bato aboye vraiment. Yango mona nzambe azopambola bino te bozo rond-point kaka boye parce que boza mitema mabe. Ndenge frère na biso oyo alobi bata dingi c'est ba pasteur bazosala moko ya mabe pona kocha ba dingi wana batie mopepe insuffisant na kati ya ba nini na kati ya dingi wana tango ba okoma na nzela dingi pasuki mwa misala so mutu azosala bimi na tongo akena mais tant journée leki so omoni ke no olingi na yo kosala bongo te oko créer loko mosusu eza kaka exemple na pesi bino maki o batekaka maki boy na nzela ozwi bana wana combien 10 personnes osaleli bango système kaka maki ka bo installer penza otie appareil zo sala maki yango moko automatique avandi wana zo teka ya moto otieli ba sucré na pembeni osaleli kiosque. Mais vraiment moi je comprends pas mon frère bozo c'est déranger na bino pamba ko kende soki bi bo sala nini mais c'est très simple, alors les alaki moi idée na wana linga ina pesa bino parce que vraiment batebele bazana bazana mbongo bazana na idée te so bazana mbongo te abandi ba penser bandi koya na kosala boy mais c'est le temps de faire des projets et puis réaliser ça parce que le temps passe mbongo ezokende kokufa okanisi ke ba social ko zalati soki wa non bientôt oyoka pe ba social esili talaka na yoki message place na salaka pour biso tozabata ya renseignement toyoki que na England eloko moko passé kuna que bato ebele bakependa na banque mbongo ezate bazalaki na mbongo ebele na kati ya ba compte na bango mais eloko te babenga kuna téléphone répondaka nango te omoni makambo nde okomi otya mbongo na banque okende kuna mbongo ezate ke otala boye na téléphone po ekoma nango na téléphone otali boye eloko te mais obanda komisubela na bilamba ozomona. Alors c'est ça que pour vous donner les idées, alors il faut créer quelque chose entreprise na yo. Entreprise c'est ça que créer ka ya munene te. Bandi muke ezokende ti et s'aboutir. Mboka eza munene. Mutu ako privé muninga o mayo jino de Bundes alobaki boy. Enfin, alobaki boy o secret na ye. Moi je n'ai pas de secret na côté wana na lingi de batu ba développer. La lingi ke ndeko akoka kosomba mutuka na epe atambola nango na kati Afrique. Ozana karna yo, ozana na mwanda kuna yo. Pour moi si je pars là-bas, et ça qui n'a créé pe eloko na ngai pour que na koka kosunga 3 4 5 personnes qui bango pe ba koka kozamisala ba sunga famille na bango tanga monique non na zape en forme a créer pe misala nae. Alors ça pour éviter que batu ba yaka na Europe na banzela wana ba kufa tala balatu na ba kufi. Alors ce que ça là que vraiment qui base la na bana mboka otindele mbongo atourna kana mais ba kufite mais sikota ba mwana ba kufia bandeko bazolela bino mozo bomoni lilili ndenge ezali ba meza mawa. Alors bosala nan mboko ka kokanisa banzela wana oya lisuste parce que ngamoko na kendai na mboka wana na kenda ko sala investigation na yeba mboka na ezandeki netambola. Alors na kendaki na moni na miso de batu bazo souffrir là c'était encore mieux mais pour le moment c'est pur parce que pour le moment batu baza ebele bazo koka ko bimate soit disant ndenge baloba akaka ko bima ko kota kati bazo koka ko kota te parce que il y a plein de gens. Alors nana otika la kona. Alors ils passent tandis que na Turquie c'est un avantage ebele zali que quelqu'un peut réussir rapidement en Turquie. Que kuna osape na yo moko papa yo moko mama via cascade. Biso tanto yaka ngai nana zola nga visa mais rien naza na passeport na nga moko na kenda na ambassade penza ba poser nga ba question okei wapi na ebisi ba on kei boye na ke ko sala boye na kei ba pesinga pe na ba esinga bon OK ça va ba petelinga penda visa na nga moko. So j'étais encore trop petit. J'étais encore trop jeune et puis siko suki eza suste mais nazalaki na suki ti nazalaki jeune homme penza au moniteur la photo. Ceux qui koto talam nazalaki très jeune mais nazalaki na ke ambassade ba pesanga visa. Alors c'est ça officiellement. Bon pour la l'autre souki to continuer l'histoire na ko prochainement na ko éclaircir bino ndenge ni boko ko sala pour na kozwa visa parce que tozana ba nini na biso
archive na biso soki boltali na mayo o s'abonner na mayo Gino de Bundes TV bokomona bozwa ba makambo ya solo ba vérité fraîche. Alors soki na ye na ko expliquer batu na ko bima penza ke non botika banzela wana. Alors soki bolingi na bino te tant pis pour vous. Ya mwana la lingana bete la bino c'était que vraiment bosala tout vraiment bande kuna bino ba ya banzela wana te boteka te lopango papa o lopango mama o na ke poto na osombelo lopango lokuta mama oteka lopango na yo te mboke baby mbongo eza susteke o ya ndenge wana mboke komita la boye obima tongo ba futi yo nyo sezo sila mondela za maela ozwa ngwa leki yango na ba makambo mosusu futa ndako futa oyo esili so mbongo ezala nango suste poto ezande for Afrique sans Afrique poto ezate. Alors en bon entendeur sali ya bino yango eza mayo Gino de Bundes TV. If you can, you go down. You know what time it is? Time for Mayo Gino de Bundes TV. Thank you. I'll see you later. Bye. Bandeko bawuti kolanda ndenge bandeko na biso bazolela vraiment to bongisi batu ebele na nzela ya Turquie Grèce. Na yebisaka bino la fois dernière boya nzela wana te. Alors bino moko bolandi bilili omoni ndenge bandeko to bongisi ebele bazali ebele na bana na ba maman ba papa alors ezali malamu te. Alors nako souhaiter que soki olingo ya nzela ya poto zwa visa na yo na ndenge officiel à partir ya Kinshasa ou bien à partir ya bamboka mususu ozimba la moko eti atterrissage na mboka oyo lingi kokende. Alors kozwa visa eza nango pasité ezali yo moko ko remplir ba formulaire na yo alors osali tout que oya na poto kozwa na yo visa ezali soki nzamba tangaki que okoya na poto okoya mutu moko akobloke yo azali te. Alors poto eza pona mutu nyonso biso to ndenge omoni boye tozo préparer poto zonga to pesa bandeko misala. Alors bino bato boza pe na poto soki boyoki ba message oyo vraiment bozala reconnaissant bosala eloko mo na mboka na bino bozela kaka te gouvernement asalela bino moko boza na capacité ya kosala nyonso oyo bolingi kosala. Afrique ezali vaste eza nango ya pamba balingi bato balingi musala. Alors on peut créer entreprise na yo ata ya muke ko créer ba salon de coiffure na bino mboka eza munene eza mboka ke mutu moko akosilisa yango te soki tozokende tozozonga ba mboka wana pona ke to créer misala to luka nini to koyi kosala na futur parce que mboka oyo tozali nyonso ezokende na kokufa. Alors bino soki boyoki ba message alors bo aider bandeko na bino ke bakoka kozwa mosala ozala teke kakoya na poto alors non. Alors ezali message na linga na passer pour na bino nyonso. Alors merci. Et ça, Mayo Gino de Bundes TV. Alors, n'oubliez pas de s'abonner. Alors, Dieu va vous bénir. Merci. Que le Seigneur va vous protéger. Il va vous bénir encore. On est ensemble. À la prochaine. Abonnez-vous au canal Mayo Gino TV.